Bonjour, bonjour, bandeko na biso ya partout, awa na États-Unis d'Amérique, et bandeko na biso pays ya Europe, bandeko na biso Afrique, ba onyo so bozui vraiment occasion, yako passe ane na bino, kokota ane na bino ya 2018, awa na États-Unis d'Amérique, boza vraiment invité, yako mankete na événement monene. Awa naza vraiment na studio ya Congo Promo et pas ya Raf Ngindo. Bozo mona kaso bo moninga, bo ibi déjà Clément Chaud. Hein? Bozo mona déjà ser nam no Clément Chaud. Donc nazo lobe l'événement oya mune nizo sa amale 30. Awa na Dallas, Texas. Na studio donc ezali ya Raf Ngindo. Ya studio Congo Promo. Et ya sali vraiment événement to si li sambula sika na Esengo. To si sambula sika na bien makasi. Alors, tu écoutes un abisonyon so et pas y a papa n'abisso de l'onde dans ton loba toujours un tous en salle de fête moko kaka. En tout cas, jusque là, moko kaka. Oh, y'a n'de kon abisso congolais à sala. Oh, y'a pesa abisso er nyon so bolingi ko sili sabo sili si. Hein? Donc, y'a vraiment les 30. Fête porte les offres mana 19h et tu continues ti. Bino mon pour comprendre biso ba congolais to linga ba fête. Donc ne manquez pas na moni diacre na men bo benga kinga déjà bande ko tout ya men bo contacta kinga ba Gautier Mall na Missouri biso a ko yinda biso a yo sala moto. Donc bande ko tout obongi bo ya vraiment ko fêter na biso les 30 et bo sala vraiment na Congo Promo bo zo mona ka image à qualité. Minga o lobe sa te donc ce bo moni Clément Chaud a telemi a keko soutenir musala moko ya ndeko na ye, ça veut dire sérieux wana parce que nga na stele ma papa mbate nga na tika nda kunanga te ba faire nanga te misala nanga papa mbate. Donc na moni sérieux ça na kati ya Congo Promo et pa ya Raf Ngindo. Donc voilà pourquoi na ko pesa bino ba invitation et ba ko ba vraiment na honorer pe ko pesa ba certificat na ba ndeko na biso tout ba obosala ka quelque chose. Peut-être before nabino bazo reconnaître en gote mais jour wana Raf Ngindo alobi a ko reconnaître vraiment bandeko na biso et ba o nyoso ba sala quelque chose na communauté hein toza ebele na mitienga moko parce que nga pe na sala quelque chose na communauté. Donc voilà. Et nga moko na manquete et je suis sûr to mona ba surprise bandeko msuso pe bo ebite ba o ba sala quelque chose na communauté na biso. Donc ne manquez pas boya. Et bon, il y a vraiment, et que ça l'a bien, bah, qu'on reconnaître bino, bah, qu'on reconnaître vraiment, misala na bino, ata ote kaka mituka, ou pesa bandeko ba congolais, ba mituka, ba si sa refoutombo, ou te jour, wana ya raraka. O sala la taxe non bien, et taxe non yebana, to sa lokwana ba Pascal Zambidi, hein, ba congolais, pensa ba banda taxe, ba ou me la pe awa. Donc jour wana en tout cas ba ko reconnaître ba to moi mingi moi to tanga ba kombo ezati ba msubo ba ba tangi déjà to ko kende te ba tangi déjà. Donc bo ya ba surprise penze ko za lebele soirée wana balobi e ko sala soko rate tali yo hein e kota na ba Congo Promo e kota na ba YouTube e kota kota partout ba RTNC e kota ra même moi partout fo ba mona même ke ba congolais États-Unis peto na Clément Chaud voilà nga moko nozana micro na nga wana donc donc kote kuna otu minga o lobeza te en tout cas voilà na Congolais en tout cas ko manke te bande ko na so ameni boya bosenga nga soki Raf Ngindo a ko tinde la bande ko na bino ya Congo ba invitation ba ya wana bo contacter kaka ce bo bosa besoin a mort info bo bengi Raf Ngindo ou bien bo contacter Congo Promo na Facebook bosa réponse na bino. Donc voilà et tolingi bino mingi rendez-vous le 30 décembre 2017. Donc ne manquez pas et ko sala événement moko ekotika la kwa ekotika la wana e bakoko na biso bako ya komona kango na YouTube en tout cas Raf Ngindo eloko moko a bien na lo bande jibi alo baka check. Bye bye.